na ji ovia zo loba fere gola ayebi problemi matika batuna ye batake ngai ok zagi na ngoyete kanda na fere zani atika batuna ye ba loba lok ayebi verite. Je comprends, je sais que tu es sa carité, ma musique est sa carité, ça Jésus chèque, ma mambo est sa carité, ça boue, ma tika batoua ba carissa gizanga. Vu la torture à comprenante, batou batia en erreri, et ça ba wangila ba kina ba filma mouana na ye, alba bimisa ou le coin de tibiso ba goulou ba to filme mouana ye. Ba to faire en deba film. Non, papa, oh via zolo ba, via zobe ta côté, grand frère, et l'on a roté à yo, et si au chanda stati. Deux ou trois fois honorable, mon Dieu va respecter en côté. Même dans l'assemblée, ceux qui sont assemblés provinciaux, ils ont été placés dans l'acte posé. Ils ont été honorables, comme il y a le coup, comme il y a l'honneur. Pourquoi ils ont été dans le débat musique? Pourquoi ils ont été dans le porte-parole? Dans le niveau, dans l'âge, dans le monde, soi-disant, ils ont été dans le monde. Ils ont été dans la télévision, ils ont été dans le monde. Et ils ont été pratiquement impossible. On le bec, on peut mener ma visa. On a aussi parité. On a aussi parité. Et ça compagnie on a sepeli ko kende. Et puis ko kende penda mundam bezalaka bien aidé mutu na tourisme. Omoni Éthiopie, omoni Nigeria, omoni Gabon, na moni kutu banyo ba bisanga ke yo za gabonais. Na tamboli ndeko nanga na circuler makasi. Ngana lingaka na tambola na zo avion ndambu. Ah. Ko kanga mela mapata. Po to kene go sala pe skaliti na Libye. Je suis allé à la maison. Honorable, ça. Faire bien au le soutien qui a et résister le sous Mboka. Oh, pour la nini, à Kendaka n'a pas le manangondo, Ngondo n'a pas le bétail Kata et Suki. Yama lobi, tout le monde a aussi la lissoussouna, Kinshasa de Bok, Kinshasa Fimbo, le Kimakasi, à qui aussi la Nandemba, à la communique exploiter. La page a fait rigolo, la pauvre a confirmé. Et puis, où est-ce que paix? L'événement est bon. On a fait 6 goals, il faut où est-ce que paix? A la page. Et puis, tout le monde a fait où est-ce que a confirmé. Messages à la paix, ça remet. Tout le monde a dit que solo li après, ma fiche est circuler. Où est Jibem Piana, papa chéri, a annoncé un concert à faire rigolo à Stade Journin. Le même jour, on a annoncé que Bana Wenge Nyonso, Boke ne ko soutenir. Faire gola geste de niance bobanga na binote ndeto zaboye nani ndeto zaboye botiango déjà na mituna bino wera za déjà d'accord na festigola faire yemo ko pe mukolo festigola ponga pe bazobe nga dadi gola parce que faire ça la émission on a outil ko émission na streaming alobaka boye alobi ete tango ba tunier obeti ba concert belé. Mais grand frère non le roi de la forêt pourquoi zobe ni c'était faire à répondre qui ba le bien été ba concert nan facilité événement nan facilité ba nana projet moko ya munene na kati ya projet wana boko mona pe bato na ko cité na kati c'est-à-dire eloko yo so ni ngobi misa wana oyo uti ko loba été faire à beti na ba sala minene non ben si ko follow mi de ba double dida sarena sala ni yo so faire à beti tata Raphaël le kiango na munene mais le kiango na munene yo ka ba sala ni yo so faire à beti tata Raphaël le kiango na munene c'est-à-dire omoni wana za bilembo kitoko o faire à ninga sala parce que azo banana faire na ona sala oya awa ya Congo. Azo banana ye ana double tata Raphaël nde akokene na le roi de la forêt ba okene ko beta sko na ba sala minene le suko leka na oya mikili ya poto batu bazo kotisa diabolisation eza bande ko na biso ba wangila
bande ko na biso ba wangila o mitu esela kate o ba bela mitu o ba zana ba comportement moko sale bangonde batu bazo bimisa ba komi ko ko tiabana wenge mezome baba komi ko c'est dit et c'est na publication mususu bondi bo accepte ka yango te. Est-ce que babi comment il y a eu rançon na royo beta na festival à faire rigolo là? Non, festival wana eza festival ya faire été. Festival eza ya mboka Congo. Ba DJ Mumboshi bazo beta ba wé rançon babi na filé. Yo monate wera pas zo beta concert moko ba benisi pe banana ba yeba yembi nayi. Et loko ni na pas eza wana. Ngana mona wera na répétition to na concert na ye abengisi ba vibrator. Pourquoi abengisi ba vibrator ba sabana miki? Pourquoi ben c'est ba nani ba Patrick Bet ba ko beta tout na répétition ça différent na festigo là. Ah festigo là eza boyé peut-être que zo yebaté. Festigo là eza événement moko historique. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Non, on laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret. Le secret du paradis, avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Je suis docteur Pichotonele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marie Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On est sur Botala Bissona, Elenge Congo TV. Martin Engi, double vitesse, il y a Fizé, na Bekra, na Bino, na Pesibino vraiment. Bah merci, na confiance, Nyonso, na Bapel, Nyonso, Oyo. Bozo ben Arangaï, pour na émission, Nyonso, Tozali Kosala Poto, soutenir artistes et musiciens. Il y a République démocratique du Congo, Peba, analyse, émission. Oyo tozali kosala Martin Engi double vitesse afisé Naza na pasteur Lité Akanda. Pasteur Lité Akanda tokosola nyonso oyo ezali bartualité
ezali koleka surtout pour na artiste musicien ya République démocratique du Congo oyo babengi bengi bazalaki na besoin ya pasteur Lité Akanda. Merci vraiment na ya Willy Mouchen code mondial oyo azotala biso ya Willy Mouchen motomoro bien fondation Willy Mouchen na pesio bambo te place aux ali. Merci pena Eloise Mopatase fondation Eloise oyo azo soutenir ba mama ya République démocratique du Congo na moi misala na moi mike et ça l'ira bien pour na fondation Eloise Bambote nayo. Merci pena CAF Mujola de London babi motomoro bien CAF Mujola de London na pesiope Bambote place aux ali pourquoi pas na Jimmy Chimanga porte la chapelle Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga. Mesdames et messieurs, pasteur Lité Akanda aza apo esepelisa Mama Arlette Fumu, mobali abatu, ya Ladim Fumu konza loste, motema ya Mama Arlette na pesiope, bambote, place ozali, torobeta penama solo, ebele, tolandi, honorable Zakari Barabaswe, ndenge alobi, surtout na kan, ya Ferregola, ndenge Ferregola, tikaki, ae baki verite, mais tikaki batu na e, ba continue toujours kofing na e, tandis que ya ae baki verite, faka pekisa bango yango, azara na kanda ya Ferregola. En plus, nenge ba filma ki mwana nae aza maladi. Torobeta pe masolo, ya ba visa nenge. Ba ibi ba visa na Espagne. N'ambassade d'Espagne. Wana pena torobeta yango balobi toujours ezakaka. Ba golo mutu ba ibi ba visa. Torobeta pe li solo, ya Stade Tata Raphaël Festigola. Nenge fere gola. Mupepe oezo leka. Abengi siwe ranson. Ba te bele. Ba bandimi yango te misupe bandimi yango mais to rosola kaka na émission na biso ya lelo ensemble na pasteur Lité Akanda. Pasteur, bonjour. Bonjour Martin Engi, double vitesse affusée, l'homme de Bimisati na Michopo. Voilà tata Pambola yo, merci beaucoup na balandi nyonso oyo ba sepeli li susu tango ba moni longi na nga ba lobi ah père spirituel ba goloa ye wana d'adilité ya kanda mutakala na nkolo un contre tous ye wana c'est-à-dire oyebite elongi na nga e comment ko pesa joie na ba famille ebele elongi na nga e comment ko pesa esengo na mabote ebele bazana ba problème bazana ba stress esengeli ete ba mona nga po ba sekali susu ba sepela na banda kuna bango. Voilà. Double vitesse affusée, na kozanga te ko remercier yo parce que au kati pongi na yo tongo au lobby et na kende ko tchada dilité ya kana micro parce que yé pas na biloko a kobimisa tina michopo alingi abimisa na tongo alelo. Voilà na kati émission lelo na kozanga te ko remercier ba union so balanda ka biso o ba tala ka biso o ba pesa biso confiance. Double vitesse affusée, pasteur Lité Akanda. Internet tu oyope ezape kana vitesse ya fisé. Fisé voilà. Modèle tozo tala malelo na ba TV local na biso totala makande ngwana te. Yango wana vraiment. Parce que awa batu bazo zwa chance akotala biso okoko tala nga même na TV na yo à partir à connexion. Connexion voilà. Okoko tala nga na téléphone na yo. Okoko tala nga partout yo kozala même na kati ya mutuka. Mais kalezala ki po muto atala biso fwaze la kati akozonga ndaku soka zongi ndaku te akotala biso te. Voilà. Mais lelo batu bazo tala biso ti na pause. Voilà. Ya musala mutalobi ete na tala dadi. Et puis tango to bandaki makamu ya internet oyo batu ebele ba randa ki biso confiance te ba pesa ki biso confiance te. Mais lelo oyo nego comprendre ete na sali musala oyo monani na miso abatu. Parce que batu bande ko tuna internet yango eza nini TikTok yango eza nini page Facebook yango eza nini le loto zo kamwa na ba PDG na ba ministre na ba politicien na ba pasteur pasteur azo tuna mondimi na ye yo zo publier nga ite pona nini yo zo publier nga ite pona na biloko na yo kaninga zo kosa na biloko na bino wana ba TikTok ntoka papa ça n'a pas ça paye visibilité. C'est-à-dire voilà. Ngai muto baswaka nga lokola muta maladie ya mutu mais na valoriser lelo oyo mutu nyonso alingi aloba na internet ba mona ye batala ye. Parce que soko leki na ba TV local na biso awa nde kona yo azana mikili ya poto akomona yote. Hey, ya solo. Lelo même lelo komi
Mosala nzamba zoe bisa bandimi na ye bola ndakanga na sheni boye sheni wane za tina poto eza grâce na ngai voilà. Ndeko na nga double vitesse afisé mboka ofo bondima nga bopesa nga valeur batu ebele basali ba campagne na bango électoral na internet pona ngai ozomona na pesi batu esengo na pesi ba kongole nyonso ya partout ya mokili mobimba mbote nzambe na ngai likolo apambola bino apesa bino makasi baye bozwi ba matanga esika bozweli ba matanga na ngai na double vitesse to yebite me lokola na kati ya matanga na souci na yo zo sepela Hollanda biso na émission oyo to présenter ba mes condoléances voilà. Na ba famille bozwi ba matanga et bisou ezolanda mama kasi ende konanga partout na souhaité ba bonne guérison na ba congolais nyonso onzo to ezo tungisa bino nzambe tata abikisa bino bande konanga ya este Mungu akubariki asanti sana ba courage ebele ba toto Goma ba toto Bukavu ba toto Masisi ya Uchuri na banza ete bino mbuma kune koma lokwa bilei na bino akolia bolamuki na tongo to bolamuki na midi to tokoma na pokwa to excès de koyoka masasi mingi mutako ko bela même na tempa lito e ko tobokaye ndeko na ngai ko sekate ça passe hein obela ni akobela tempa bana bazotika la bofelin bana bazotika la baveve ba papa ne ba c'est gâté ndeko na ngai non c'est gâté bandeko este bazo souffrir bandeko na ngai ya este na bosani binoteo oyezo le kalelo etali ba congolais nyese nzambe pese biso richesse bango basepela kateo bandeko este ba mona tozo seka Karishas se dit la finlandaise mama sociale sunga bana este ba yebi ke tozo se divertir na bango po a na minute yo ba bosa ni mo mukeke masa sezo beta tozo seka na bango basa ba frère na nga tozo seka na bango bandeko bobengi nga mingi daddy dollars ezo matakaka daddy enzala est-ce que bino bomone nga na campagne place na postilaki bobenga batu na bino wana oyo bino bo poste oyo ba poste la ki bino bo tala ndeko na oyo bobenga nga tulo to kufinga na siko biloko amabe na litoyi bo te tika na lo biloko sa ntira te pour on comprendre te nga na postile na nga ite bo deranger bo deranger nga nini papa nzala honorable to so liate honorable ko benga nga tulo to kufinga na ne biloko mususu o nanu na finga te place bo lo ba penake papa o te benga ki mutuna ezo salati honorable ba fota ki yo ba fota ki yo nga muto fota ki na enga ite ngai bo omoni ngane na sabwe makam na bina politiki etala ka ngai kutute soki nzala bo benga ngai ite bo benga bato bazo kamba bino ozo benga yo moni ngana za masangu na fufuna ndago ongana ko pesa yo daddy est-ce que muna kitaka dollar ango wa ko benga ngali suturo yo to finga na siko biloko amabe ponga mtu na tinda bino te bo vote nga mtu na vote saka pe batu na yo mona nga ina na nini na nga mtu na zalaki numero 1 ya tala papa bo benga papa kadi manga ite na bo ina nga ba problem bon que você está aqui. Ah, muito na eu. Que você. Te, ou essa na reproche bandeko ba benga ngai, essa te geo na koti na makambu ya ba konzikuna. Voilà, double vitesse affisée. Merci na bébé Esome Banze Ekanje. Bébé Esome Banze Ekanje. Wana bébé oyo madame Yunishi Banze la fleur des jours auti ko botela biso mikolo bazo benga ngai oncle international po bébé abotami na kati ya Belgique voilà. Bébé Esome Banze Ekanje voilà c'est-à-dire bébé azo ya ko kola zo kuta déjà dédicace na ye Evanda onoko na ye abande ko bua kayé bolingi bolia tope bomela
Boki mamba na boutique ya Unishi Bands et la fleur du jour na kati ya Belgique na Aloste. Okosomba nyoso za nango posa. Esoko ningo salaria Monogram Western Union ndeko na ngai ozana mutu na yona ni Aloste segi nani? Wana ladi fumu makonza Aloste mutu oyo ayambi ba mission ya faire gola ba du solo na ibi na sali tout na Belgique wana ladi fumu makonza Aloste. Na tindi ye soki nda zana bezwa ko tinde la yonga ite. E loko akima mbangu na boutique eh, Unishi Bante la fleur du jour femme intelligente. Wana premier partenaire na ngai, deuxième partenaire na ngai zali FB International. FB International e pa ya fiston ba sende. Soko ningo tinda ba koli na yo, o ningo tinde la mutu mbongo kaka wana na France. Eze siga ya ko bunga te na Paris. Tuna kaka agence FB International et pas ya fisto ba sen de zawapi bakola kisayo. Merci na Aimé Ponda Dollar Boss. Dollar Boss. Aimé Ponda Dollar Boss. Kozang saka ete na makamu na yo. Aimé Ponda Dollar Boss. Merci na Pipo Nzenga. Mbongo akisi. Ah Pipo Nzenga. Mbongo akisi mbongo zora wapi. Mbongo akisi. C'est-à-dire thèse, c'est-à-dire akabaka lokola bata kisi. Okay. Parce que ça le boko pété. Sikoyo, nga kase lo waza na kisi ya mbongo. Moni sikoyo ko kabele ki belende ba signo mai ba bimbongo tozomo na ngweze normali te. Nde ba bamba esko pipo nzenga mbongo akisi. Nga kase lo waza na kisi. Ko ba dedicace na zo bwaka. Ele kaka 3 jours te okomona penza ke poche vimi me yozo ke no bwaka bato yo me ngala bwaka bato ngala bwaka bato mongo akisi te mongo akisi bila okufa yakana na mbongo akisi aussi a vous aussi parce que photo e baninga ko lobela français Patrick de Panama boyimbo papa na China na Paris na ibi ke combo aussi pe sala onini na complete pourquoi on sait qui C'est qui pour nous bien au bénéfice à notre t'es na bien ah ne connais pas c'est que vous êtes trop critique hein Kokote ba patron ba rankine buso ba. Tire pa ma blogueur pour. Kokote non, kokote ba patron buso ba. Raté moi. Mutu ambongo ebele Patrick de Panama boyimbo papa na China na Paris merci. Toke nene monsieur tika ba bêtise. Ouais c'est monsieur ba respect ba tala ba mona to se ka ba to ambongo. Kamera nete. Ah yo so beba ni na mutu. Ouais go la c'est ngoti ni mission. Merci. Bon ambiance hein. Voilà ambiance kaka. Donc hein, ambiance carabo bo yina bi sauté. Bo yina té pas ça. Toko tasiko maram na biso to eli lelo. Je crois bande ko belé o bali banda ya République démocratique du Congo, bazan a besoin pastelité ya kanda aloba. Alors, toke nanu na festigo là. Po biango déjà, ezan nango déjà awa. Na festigo lelo kana tout na po na we ransom. Le roi de la forêt, oh, il bat belé par sa critique. Il va faire rigola à Betty, ba concert Libanda, à l'événement Minene, à Sala Minene, à Bengisi Wer en son thé, à Bengisi Kofi Olomide. Donc, place, il est à Outa Penda Banda, à Maison Mère. À Bengisi Wer en son thé, mais na festigola, on est à festival. À Bengisi Wer en son, pour Abete, à Sanganana, ba musicien, Missouso, Bazali, ba Kokone, ba Bina File, ba te belé, ba sepel na ngote, ba lobi Wer en son. Aya festigo la te pour ekokitisa we ranson misu suba lobi non faire go la place profiter pour na we ranson na ibite message no repesa na bande konyo so bota la yo ko bengi sa we ranson na stade tata rafael na festigo la est-ce que izan ango bien to za mabe ça va double vitesse affusée o ko permettre nga siko yo na kundo la penza tina micho pour na tike loko te na kati voilà na bimisa nyonso D'abord, nakoloba boye, félicitations à tous les Gaulois et Gauloises. Il y a partout ya mokili mobimba. Date yo topesa kibino le 3 na le 4 août. Double tata Raphaël ezali sou musikate et komi pembeni. Okay. Et batou bazo tout nanga balobi ete dadi. Est-ce que ekozala tout ekozala te?
ngana ibisi bango na lobi ete ekozala parce que faire ego la soka la kibiso likambo suka na yango esengela kaka akokisa yango nanu alaka biso te sans que akokisa yango te aute ko ebisa biso na émission o ya sala ki ya streaming o ali ki ça dit vous voyez que artiste a sali émission a pas ma mais a joué yango $200,000 pour $200,000 parce que ba tel yango na streaming c'est-à-dire elinkoloba ete faire ego la za muto mbongo faire ego la za na mapangu faire ego la za na mituka et faire ego la za champion makila ba champion ya mukolo faire ego la ayeko bongisela biso miziki ayeko corriger ba biloko ebele oyo ba neko kosa biso autotime kosi biso makasi ba biloko na bango wana ba ekosi kosi biso pourquoi yo jeune garçon lokola yo tozo ka se lokola na ba talent ebele mo zana ba talenté oyemba kana ba pareil na tango akala to yakina mwana popi moko ba ndeko che ya pareil soko simbe zo le la twin ezo le la twin ezo le la twin na yeko comprendre ete mo konta ba wangila soki a mati pe na podiumi nzote na epele na ka twin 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 po azo sale la Azo sale la appareil moko ba zo benga na kombo ya autotime et ça la kana courant na koloba bo pour na festigo la biso ba congolais le loto se ya ko sepela parce que na Congo to ye ko comprendre muta sepela sa biso za faire et na ko ba se loko moko boye ko yemba na public to pe ko yembi sa public yo pe muto zo yembi sa public il faut ye ba ko yemba soko yebi ko yemba te eza lokola ozo yembi sa public na erreur potango public ya ko silisa yo moko fo récupérer tango yo zo récupérer ozo récupérer na ba organe parce que ngape na za ancien chanteur na banda pe ko yemba yo po yemba ngape na yemba ka wana na église ou bien na ngana yembi partout ponga na sakane li pe na mokilo na maboko na yemba na ba église na yemba na ba korali na yemba musique ya mokili ngai pe na so ba lobi ete omoni ata le loso na kufi na za na nga kimya po na nini na sakane li pe na mokili nde batu ba sakane la na te ya pe na ba église oso ko po na zani yemba voni Nazala pe ancien animateur na pesa pe babili kitoni babiloko babiloko nazo biso pe beta beta yo zo lo beta pe lo mo to banala ko yemba po bo avec cri ya Bill Clinton o pesa te batu ba ndima yo ka te batu ba ko ndima yo critiquer grand chanteur mais yo lobi o yemba sala po to o ba ke musique ya pas nga naza chanteur animateur interprète yemba total et pe naza li sous compositeur sala vocal total na composa capé sala vocal total mo bébé yaka wa de fere yenga yi ko da ba sentiment ozo ka déjà e bané non la quité bané la e bané ko kota mais continue ah zamina ngai OK yé mo ke bien ko na ngai ke ba se peli kota animation nga na za mutu oyo na animé mboko makasi même babiloko yo ka tukina kunanzo ha mabina paka dungu a paka nga mutu na pesa babiloko wana lipo ya kote ko ya kote kate ya koteka tata na mama na bango balingi katikati ya lipa eza ba plan nga ila yo ino pamba Bill Clinton mwana na biso oyo ayemba bwake loko tala ba somba ba somba ba somba lelo ba suki na Congo ba yanke ba memela mindele miselekete mindele ba sengia bando ngiri ngoto miselekete na changwe miselekete wana ba plan ngai tikolo babu nazo biso makambo a solo tokela na festigo la po where and son zela o tunenga deja question ok na onde mulai insister fort pour na le roi de la forêt ba tu ba zo wanye mesemere ba tu ba zo benga na moni ope ba trena odile manzake yebo ko kanana na ina sangara voilà festigo la félicitations banda Congo ezala Congo likambo ofera salisi ba kulutu nyoso ba leka ba tikala ko réaliser projet oyote ya ba festival ya minene boye festival ezali sumute omuni bato bazoloba ete wera parce que faire ça la émission on a outi ko ebiso na streaming aloba ka boye alobi ete tango ba tunier obeti ba concert rebelé mais grand frère non le roi de la forêt pourquoi zo bengi c'était faire répondre ki ba lobi ete ba concert nanu esilité
événement nanu esilité ba na na projet moko ya munene na kati ya projet wana boko mona pe bato na ko cité na kati c'est-à-dire eloko yo so ningo bimisa wana oyo uti koloba ete faire abeti na basala minene non bengi si ko follow mide ba double Adidas arena basala nyo so faire abeti tata Rafael lekiango na munene mais l'équipe est munene yo ka basala nyo so faire abeti tata Rafael lekiango na munene c'est-à-dire omoni wana ezabi lemboa kitoko ofera ninga sala parce que azo banana fere na ona sali oya awa ya Congo azo banana ye a na double tata Rafael nde akokene na le roi de la forêt ba okene ko beta sko na basala minene lisuko leka na oya mikili ya poto batu bazo kotisa diabo diabolisation ezaba ndeko na biso ba wangila bande ko na biso ba wangila o mitu esala kate o ba bela mitu o bazana ba comportement moko sale bangonde batu bazo bimisa ba komisko ko tiaba na wenge mezome ba komiko c'est dit et c'est na ba publication mususu bondi bo accepta ka yangote est-ce que babi comment yewe ouais, ransona royo beta na festival affaire rigola non festival wana eza festival ya faire été festival les ya mboka Congo ba DJ Mumboshi bazo beta ba wera son ba bina file yo monate wera pas obeta concert moko ba abengisi pe banana ba yeba yembi nayi et loko nina pas eza wana ngana mona wera na répétition to na concert na ye abengisi ba vibrato pourquoi bengisi ba vibrato ba sabana miki pourquoi bengisi ba nani ba Patrick Beck ba kobeta tout na répétition za différent na festigo la ah festigo la eza boye peut-être que yo zo yebate festigo la eza événement moko historique ministère à culture qui ont soutenir ango ministère ya avis du public ministère public ipe azo soutenir yango et comme na compte ya mboka et puis za makamu o même na chef de l'état lisu na ye eza na kati ya festival la parce que eza ko tombola lokumu lisu ya mboka na sopo be étranger ba ko ya o ba ko uta na ba Côte d'Ivoire ba ko uta nigérien bako uta na bamboka bipai na bipai parsi parla bako ya pona mukolo wana c'est pour cela ezali soumouté bato bazokota diabo pona weransoni aya ko prestete na kati ya festigola ezaba ndeko na biso ba wangila na dévoiler secret wana ba wangila botika kimute mama be o nyoso za wangila na kati ya lupango sans effet na yo tout autour na ngana boy biloko wana parce que ce sont des démons basa ba demande de konangai omoni ba goloate ou bien ba ça dit pour eloko malamu omoni za soni eloko no bino bo salate nde konabiso kongola nimia salango bino pe muko bo sala to betela bino pe ka mambo double stade de martyr wana to lobela ngo les 10 na les 11 wana to lobela ngo soute pou ba eko corriger salité ya stade yo bango ba betaka mais na zoi bisaba kongolais botia na mitu na bino Bocha na mituna bino mama oya ko tina mwana na ina stade bosomba serkei na yebi mutu wana oya bino tika ya bango na yebi mutu ngana ratape liwana maboko na ye abomatala te boko kufa lokola basoso turoyo na ebite turo azo luka prepare nini bande kona ngai abeta moko batu bakufa 11 bongo ya turo azo beta ngomi bale na linga siko ba kufa 24 24 ne 24 commune ezali wala ba yo kango pamba 24 ba yo kango pamba na tangi koma ozolingo boma ba kongolais na tangi koma mutu ozolingo boma ba kongolais na tangi koma mutu na tangi koma mutu te koma mutu te c'est à dire neto zabo e photo ye ba yango premier jour ya martyre na ye album sa 24 deuxième jour pe 24 et ça la 48 morts de na chaque commune ah déjà na changu na ibida na matanga na ngaya si ba na changu lokwa boyo ka te so na pixeli kamu na de na snada sir na matanga na ngamoko ya masina na sir na matanga na ngamoko ya njili njili na na sir na matanga na ngamoko njili na na peki si yo yo na peki si yo o ya ble na peki si yo ah so ko sale rer ah na ngzo matanga na na yo na gimbatege yo za bona wa na si dana na matanga na ngamoko dana masina c'est à dire ne na boye na sala tout de contrôle ya matanga na ngamsu ya maluku na ensele ndenge mokonde ba wangila akobomisela ngai
bande konangai. C'est ça. On a koloba yango wana. Voilà, merci. Passalité akanda. Ambiance ezo continue toujours. Merci na Karisha Sadik, la finlandaise et maman sociale. Oyo azo tala biso sunga bana est. Merci na fondation Eloise oyo azo soutenir ba veuve ba maman penda bazali wana pona fondation Eloise. Merci pe na fondation Willy Mouchen, ya Willy Mouchen code mondial. Fondation Willy Mouchen, hein, code amboka. Code amboka na pesio bambote. Alors, la fondation Mouchi Trésor Mouchi. Mouchi Trésor Mouchi. Mouchi Trésor Mouchi. Voilà, alors passer l'été à Kanda, ba te belé pe ba ose la ba mon ape affiche ya we ranson de tomoni, ya Ferrego la. Et bimi déjà. Oh, ils en ba page abat. Et bimi déjà. C'est pas Ferrego la. N'a pas déjà fait rigolo pour pas confirmer en haut. Et puis, où est-ce qu'on peut? La bévénement est bon. On a fait six goles. Il faut où est-ce qu'on peut? Achang on a pas gina. Et puis, tout le monde a peut où est-ce qu'on a confirmé. Messages à la paix, ça remet à tout le monde. Arabe à tout le monde. Il y a un d'or bas solo. Li après, bah fiche aux circuler. Où est Jibem Piana, papa chéri? Annonce à concert. Il y a fait rigolo à stade du jour. Le même jour, n'a ton on a annoncé que. Bana wenge nyonso boke ne ko soutenir faire gola geste de niance bo banga na binote ndeto zaboye nani ndeto zaboye bo tiango deja na mituna bino wera za deja d'accord na festigola faire yemo ko pe mukolo festigola chez Djonga restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga. Venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Ponga pe bazobe nga dadi gola. Ozoko bazobe nga pe festivité ya. C'est-à-dire, ezo sangana bon, ezo kota bon mélange, mo ezo pesa ka bien makasi. Bobanga te bozala tranquille. Bougoumon a bilo kouana nyonso, au fur et à mesure, tozo kine mi kolezo poussanat. Dans quelques jours, awa, vous allez voir. Voilà, merci. Donc, wana bandeko wa benga ki pona le roi de la forêt. Ke akoki koya, koma koki koya te, bo ikinde pase li te akanda, alobi pona festigo la. Donc, to lukape, to zwape, bandeko misusu, to kabon pende bakoloba. Alors, merci vraiment, balobi, bozo landa tro, makambu, oyo, fali, azo sala bozo landa tro asale loko bo bino pe bo landa sale loko bo to ebite bo pe sa merci ou bien comment festigo leza yaye te festigo leza yaye stade kaka kaka nde ya betine de wana bino pe 3 les 4 ils sont ne batu to banda ki masolo ba de to banda ki ngona double double ni Adidas Arena to longo na ngone na niveau international to na ngona na niveau local na niveau Congo et Afrique. Il y a lancé double stade de match. Ici aussi, tu lances ça depuis Kalato Lobaka et Yango qui est au Betaka. Projet Moko Ezali. Tu as un terre qui est en train de se faire. Ce qui est en train de se faire, c'est que tu as un autre team. Faut que tu as un autre team. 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 Tu as un meeting. Après un autre meeting. Si tu as un autre team, tu as un autre team. Tu as un autre team. Sony. Oh papa, bah on partage wifi té donc bangala bimsa dessin 7 bino pe bolingo non bozo landa kaka eh biso to dana biloko na biso za preto zo bwaka bwakane na ngonge koki mais quand net ma wala ye bisa bino boye ba wangila bochaka munoko makasi ba wangila bochaka munoko makasi mais na komiko senga sikoyo loi oyo ebi mata na assemblée nationale to na assemblée provinciale ba tie la biso kaka de terrain. Bache fere na 6h, bache mo konte ba wangila pe na 6h. Baba nda 6h ti 17h.
bomo na ninge toko bomise la bino garso omo konza ba wangila. Ako melape ma ona nwa melate. Fere ninga zabu azamu ta 1500 poumon. Soga ba niko bimisa mu pepa ko yemba. Bino nyo sobo kima bo pakati bambangu. Félicitations à Jesse Nias, le padre Motoyambo. Biso to landa rabatoute. To beta gaya biso. Titi, titi. Ti bako lel, ale kata! Kasi, yabango ti. Yabango ti? Yabango. Te, ye ne nzambe muta salabu, ye muta salabu. Yabango bo ibi. Kate ze nzambe. Kasi, kate ze nzambe, kate ze. Bo ibi bango te. Te, bisoto ko lo babiloko oya lo bate, bisoto lo bi kata. Toza an tenti ya ko lo babiloko bango ba lo bakane ya sete, bisoto za kata. To kate sili, siko ye bisangayi. Kata barido, kata, kata. Barido et tondi, kata. C'est dit, tu es bien de kata barido. Barido, bon mon arrière, bien, bon yo kara. Tu es ton mon arrière, pensa, bon to tinda, ngane na bon to tinda, infiltration, yaba golo, bakenda, akuna, bon filmé, nyon, sezo, le kakuna na kati. To tinda, tu sape nana, organisation mobimba, o ya déstabilisation, yaba to bisou to tinda, bon kende konfirfie kuna. Papa, ah, yo beta. Obeta 40 000. Et comme on a 7 000. Oche barido. Obeti mpiaka. Ah! Mon frère. Bousaka na musique ya Congo trop, hein? Félicitations à Fere Gole. Ah, oh, non, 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 non. Fere on a ébité. Na beze kote nini. Hein? Kote ni yoponi. Te. Yoponi kote. Non, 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 non. Aza mystique. Yoponi kote ni. Aza mystique ndekonangai. Voilà, pasteur. Ba Congolais, il y a partout, il y a Mokili Mobimba. Na ebisi bino le 3, le 4 festigola. Partout, yoko wuta. Toza na 2 jours. Nga koutu de jesina ebisi na ndaku. Obone na olongwa, le 3. Moutoua bipenga li soute na telephone, moutoua tout na nga ite. Nde na ke le 3 na ozonga ti le 5. Po, kuna ba tche libiso ba nzungwa kafe na ya ti. Oto kome la sur place. Bambe tu ezali outa maluko outa nsele. Moutoua zonga te. Togo zala wana, tozo lala wana, tozo fete. Eza feti ya mouneni ya miziki. Oyo festigola abongisi po na biso. Bomi tungisa mate po na poema ko lala. Bomi tungisa mate po na poema ya ko lia. Setadi nga soki na liye bino bo liye. Soki nga na liye te bino pe bo ko lia te. Setadi mukolo wana na kosa bino te. Toya ebele fere gola bengisi biso. Ayemba en public bomona nenge moyembi ayembaka na misu ya batu. Ah voilà, félicitations na bagolois na bagoloise pour na festigola to cela qui ango mingi et comme pembeni. Voilà, merci pasteur Luther Kanda, honorable Zakari Babaswe tomonie azongi sou na scène a sale mission ya Kanda openda lobi o euti na mutema nae bato ba fingara ye bato ba fingara ye Malaki si pe bango, loko la bo zui ba vizate, boko zwa kaka pe ba vizate. Bon. A part batu misu so bazan la bango bien, hein, et pa e fe rego la. Alobi soki! Ngayi na lingi na ngate na emisyon na ngayi okote la nga bato ma ele kokate. Na lingi na ngayi ten emisyon, na lingi na ngate na emisyon na okote la nga bato ba ma ele kokate ba ba 3e age. Longo la kombo wana na emisyon na ngayi pardon. Ba vie wana ba ma ele zay susu ya okoka bango te. Pourquoi? Tala, double vitesse à fusée. Mais tout l'année à l'obit, ce so qui va pimer bino ma visa. Pour mon yabo kendeli soussou. Tala, viens la tortira. Grand frère, yaya, osa mouta 3e agi, nana ko bunda na yote. Na tala ki pe ma morceau ba vidéo na yo, ndengo lobby. Double vitesse. Honorable Zadai Barabas. C'est bon, continue kasolo ba. Pour ma pimer bino ma visa, pour que zoaka yon pète. Pour que zoaka yon pète. Pour que zoaka yon pète. Alobi to zanga komune na mission na ngapona nini? Boko zo akape ba visa li susute. Yo kana ebisa yo. Papa yo za ambassade. To yo za ambassadeur. Soko senta na ambassade business to senta na ambassade. Soki yo za na mwasi na ambassade ngape na za na mwasi na ambassade. Soki yo za na mwasi na Schengen ngape na za na mwasi na Schengen. Visa c'est quoi? C'est que vie bino ti bo fanda kana ba conception na bino, muto asomba lupangu te. Moutoua ça l'entreprise te, mais moutoua qui ne louka visa. Ou mouna te ke ekiti sa même niveau na bino. Bobi ma batoua basses. Bobi ma bozo ba l'homme le plus intelligent te. Et l'ou gwezo kamou sanga yivye. Bozo ye bako batte la témoignage na bino te.
bosa exemple à suivre été parce que on bosse en équipe comme déjà na troisième âge bientôt quatrième âge parce que bisous nous sommes l'équipe 50 ans tozo kene na kokufa viens na yo wana yo honorable na ngai toza mikolo si to l'équipe 50 ans tozo kene lisus na ko vivre été tozo kene na kokufa mutunyo sa l'équipe 50 ans na Congo hacha na mutema na mutuna ye ozo kene na kokufa. Et ça te bino ba ta 30 ans bo sepelate. Bino pe kalate bo koma na ba 50 ans bo daye. Donc yo kufa isa la ronde. Te ya yatika. Donc ka olingoli ngato kufa. Ko yo bilenga de mission oyo. I olingoli ngato kufa tango yo ka. Te ko bimisa ko mwana te em susu oye na poisoni mo ngo poisoni ngai. Oko. Yo ka. Honorable Zakai Baba Stoki. Ah c'est l'antique qui a souka le bac à moutouana bilobé là content à comme on a eu à l'autre matin à ça les missions à l'objet bon basa baya ya to kouti bangona moussala bilobé là même bilobé là on est sur le bisou de osala bangonde baza école à bilobé là mais bisou tous autres tics à ce qu'on a les mois qui toko ya bien ya ko soutenir ba valère et le quezo bon maya ya eza nini eza maîtrise du soi eza ka manque ya charisme. Omoni mutu déjà na vie. Soki de zo so tie combo. Lucas siko formation na yo na témoignage na yo etika la ya bien. Oui. Ozo luka ba guerre na mutu oyo azana population ebele. Yo zana publicité. Tala langage o via zo loba. Faire gola ayebi problème. Matika batuna ye batake ngai. OK zayi na ngoyete. Ezayi nango honorable été. Tala. Mais Ferre Gola atiko honorable. Ferre azana contrôle ya République. Au moins na mboka o soto longoli ka mukwa tombolo, c'est Ferre Gola. Soto longoli tata mo konza mboka c'est Ferre Gola. Parce que Ferre Gola ye mukwa lobango, nazana ba chemecha ya mabe. Yaya obeti mabe. Au moins siko soni na maîtrise du soi na agitation. Ose la kaliloba faire faire à répondre yo faire azana charisme moko extraordinaire ça dit faire azana muta bilobe la té faire azana té ko répondre yo té bisonde bato saraga analyse ya bato ba eko také faire soko eko také faire okutana na biso e faire na ndaku na place aza très aza pena assiré a ebiété soko bo tumboli mutakala na nkolo akoya. Mais pourquoi pas faire égal à Pekisagi Bino? Faire azana terre. Bofinga, bofinga honorable. Faire azana terre ko Pekisabi sauté. Bino mo bofinga honorable ndé na bino. Te yoka yoka double vitesse. Ko tcha ba commentaire abuzo baté pardon de gona ngai. Ko tcha commentaire abuzo baté. Biso to za ba alarme ya Jésus de Niens le padre. Ce qui ont attaqué Ferre, c'est prêt. Et puis biso ce qui fait la tortue la casa guerre ni ayé. Na biso esila esila te. La tortue ne na vela tortue. Kasi ba komo no oyozo tanga yoza na kombo yo bengi la kinga pena na komo na bengi la kai. Na bengi kombo wana te. Yo bengi komo ni. Ala lobi honorable Zakari Baba. Na bengi la tortura. Yo bengi komo nini? Honorable Zakari. Na bengi grand frère la tortue. C'est dit mutu na mutu apona. Est-ce que la tortue ezanga? Mutazo benga komo na ngai bien. Eza yo tu ezanga yi. Ngai yo benga bien. Ngana benga na ngala tortue. La tortura. C'est-à-dire, yo mi benga ki joueur a kicker. Omoni siko le moins joueur a kicker. Eza soni, eza manki ya maîtrise di soi. E ogoye bisa biso ke, e ba goloa. Omoni biso na toza boye. Vie, faut comprendre mboka oyo. Ngana beti in semaine so des semaines na sala na pemise ki nzotu na ngapo na santé ki pancréas na ngai e bouger. Na lobite. na bina pemise nzotu na ngai. Namoni mbala moko ba wangila. Po je auto sala ke za je moko ki za je ki zengi. Ba wangila ba koko bima ba komi ko pousser yo ke yo ka wangila solo ba bwe mon frère. Ngana za golu e loko na ko biso mon frère ko sali musala mingi ofuta mi bien te tika na yo. Njoka zo me manga na je d'attrape. Vie la torture a comprenante. Batu ba tia en erreri eza ba wangila. Ba wangila ba kina ba filma mwana na ye. Ale ba bimisa ngolo kwa ndeti biso ba golo ba to filme mwana ye. Ba to fere nde ba filme. Non. Papa, oh via zo loba, via zo beta kote. Grand frère. E loko na kote ya yo, e si o chanza stati.
deux ou trois fois honorable. Mon Dieu, bah qu'on respecte yango te. Même ina ensemble, ceux qui sont ensemble provincial na yo, bah on se plate na bah acte posé na yo. Osa muto yo, osa honorable. Combo ya lokumu, combo ya honneur. Pourquoi ti le lo yo ya akana bah débat musique? Pourquoi ti le lo yo misala ka porte parole ya muto? Na niveau na yo, na âge na yo, na mbongo soit disant mikumi saka. Yo ko bah noyate na bah télévision, obanda koloba. Et yo kana ibiswa le lo, pratiquement impossible. On obéit que au pire libre visa. On a outil Paris te. Tu n'as pas outil Paris n'anzelani. Yambandaka. Au moment qui on a na na bâtonnier, moi on a été na ba na tout le fait. Chopia, boumeli, boé boé. Après tant besoin, il n'est pas pire libre. Esa compagnie aviation. Esa ngaité. On a mis tout na kumba avionté. Esa compagnie on a na sepeli kokende. Et puis kokende penda munda besala kabien aider mutu na tourisme. Omoni Éthiopie, omoni Nigérien, omoni Gabon, namoni kutu baninga be senga ke yoza gabonais. Na tamboli ndeko nanga na circuler makasi. Ngana lingaka na tambola na zo avion ndambu ndambu. Oh. Eh. Ko be okanga mela mapata. Poto ke nego sala pescale tina Libye. Ote akote kote kade. Na tela ka nyonso. Na tela ti place ya Kadhafi bakunda ye. Na kei si tu veux se retrouver dans Maroc, Maroc il est dans telle place, mais qu'on a pas beaucoup de touristes qu'on a sur le Span, Span, France. Et ça malam, nous en a cadre à tourisme. Après bah fou n'agibino ce qu'on tourne en Suisse, n'est pas qu'un. Fou ni montouté. Vie à Congo, c'est niveau par niveau. Vie à Congo, c'est mandat par mandat. Mandat où ils sont déjà têti, mandat où ils ont yapé bah têti peu bah kubo tama. Vous comprenez hein? C'est-à-dire vie vie à Congo to yebiango. Ce qui est en relation na de miab. Yeba nga en relation na ané. Ce qui est en relation numéro 1 à la police, ngapena na numéro 1 à FARDC. Entre bango na bango ba konti ba okuta na bango solo là. Ba vie la torture ozana pouvoir te ya ko pimela mutu visa na mboka oyo. Pratiquement impossible surtout ngai oyo. Azolo ba pena TV, eh bango na batu ba finga ka finga finga kati. Ba teli sumu nokoti. Ba rozo pete. To rozo visa. Rozo te da ba kanel bino. Grand frère, so ozana mutu mayele o eza très important. Mutu ala na kimia. Aliana kimia avant na kimia et na koyebi so fe la torture et za na batwe belepe ba so ba visa na ba na biloko liete na ndaku ngana lia ka bien na lata ka bien na vanda ka bien na za très à l'aise na ba mboka o ba Congo et puis visa visa za mabete to ko swana biso visa e no so to lingi banda sko ko mitu na question ngana kangaki ba koma ki Paris nenge nini fera za makasi ko le kayo et so ko meki ka na minute yo. On met qui les sous-sous. Toi, on zonga les sous na télévision. Toi, là qui soka na minute à gotanga. Toi, on y a talis sous Paris ou na Belgique. Et ne nasa boye, nasa sous na visa mon sous-sous. Olobi. Nasa sous na visa mon sous-sous. Eh, faire la pesi na visa mon sous-sous. Pasteur solo. Faire la pesi na visa mon sous. Bah y balobi bagolois. Balobi ka toi qui ke babi ba visa. Bah y bi na ambassade d'Espagne. Na ybi te pasteur. Ah. Bah y bi ba visa. Est-ce que visa pe bah y bagango? Tenatuni, est-ce que visa peut bailler Bakango? To ina Congo ne peut pas vivre bon. Omoni, ngai makambo na olinga suko lobate. Ilunga betana omuntu na yoko, ya iluse. Esika ba okutana, ya iluse a osala su musala. David a beti Goliath. Double vitesse a fisé. Eloko na koyebisa yo ete biso toza ba goloa. Eloko moko ezate. Ma kamna biso so tambola ki toko babiloko o vient nga loba vie a se respecter abomba foyer na ye malamu po ba film kali subana na ye pamba pamba te ye moko pe ati kabilobela abia to filmer ba tout na question obima député na ndemba bana ndemba kuna na mbujimai bazana posa pe ba mona kayo ndengo zo circuler ndengo sala musala. Totikala ko mona video na omo kote ya ndemba. Ozo mona batu mususu bazuzu bokonzi pona ko blake nango. Parce que yo za député provincial ya Kasai. Kuna na puna village na biso ya bana ndemba ba vota ki yo. Menazo kamwa onoza la concentrer oye ba vinini oyo population oyo ya ndemba bazo vivre. Me yo za ka concentrer na makambo a fere na makambo ba goloa. Faire la vérité, pourquoi faire la vérité? Aïe, c'est la vérité.
biso faire azana tan ko yebisa biso vérité té biso to sakaka attaque sa requil soko yena kombo faire na munoko attaque sa requil vient na ngala tortir yoka soni faire gol atanga ka kombo na yote e faire gol akout na mutuna ye ayebi li susté ke na Congo oyo to sakana mutumo kombo na no lobaki honorable. Honorable, honorable, ça. Faire aille bien au coup de le soutenir, bah, comme on a résisté le sous Namboka, au Ponanini, à Kendaka, dans le Parlement, Ngondo, Ngondo, n'a pas bêté, n'a pas tué Kata et Suki. Yanga lobi, tout le monde a reçu la licence, n'a Kinshasa de Po, Kinshasa Fimbo, le Gimakasi, à qui reçu la Nandemba, à la communauté exploitée Banandemba. Voilà. Banandemba, bon déclaré, parce que moi aussi je suis natif, Yandemba. Banandemba, bon déclaré, grand frère Azonga kuna yo ba pesio pouvoir na Kasai centrali yo liko travailler kuna te mingi mingi kaka poto poto est-ce que bana poto ba pesa ki yo ki honorable voilà merci hein? Steve yo za muto bien demba hein kabe ka mwanga hein mais yebi sa grand frère na yo ah te tika ba langa ba tokolo bana lo ngete ba yo misa bêtise suso ko sone ki tokote chibindi chibindi papa bilo msio ya lobawa eh bon na pesi ba toto akasai betwa bwe Mungu akubariki asante sana sana sika chiluba na Swahili pwe pesa ka elengi msusu na kati wana osomona ouais. C'est-à-dire bana ndemba bo marché ba longola honorable oyo azo voilà. Honorable moko maladif oh. Merci abela kala merci vraiment koya li susu te biso si to bosa na yo makambo a poto si to longola ngona mitwa batu na minute yo congolais no soyebi ete dadi aza parisien aza jika na kenda ba poto na zonga voilà to lakisa bino ete poto eza ya bino te ambassade za moko te na Congo depuis na ambassade moko na moko aza na relation na ambassade na ye yo soko za na relation na ambassade a France ngana na relation na ambassade ya Allemagne. Batimbel bino babi boko mi to Espagne, yo batimbel bino. En Allemagne, ngana za numéro 1 ya Suisse. Ozomo nyo soni za ka ba poto. Sadi poto na poto ba jera ka poto ba tuna ba tuba jera ka poto na bango. O ezo sang sa bango za Union Européenne o ba sangana nde to zobenga ngona komo ba Schengen. Mais poto na poto eza na ambassade nango. France za na ambassade na ye, Belgique ya na ambassade na ye, Allemagne za na ambassade na ye, c'est-à-dire yo koko kako zana relaksyon na ambasadi wana niyo sote. Ndeti na minito. Na zana visa Suisse. Na zana visa ya Alman. Voilà. Na zana ba visa belen na nina ngayi. Anazo kene poto. Vye okosi liboma. Yi. Sonye. Yo muto simba visa na ngayi na mboko yu. Yo kasiko na yebi sa vye la toktir. Grand frère yo kango. Ya ilus na minito zana visa. Marka ou zana visa. Ngayi pe champion de Bilobela na zana visa. Virginie Mangang azana visa. Gouverneur Gaulois azana visa. Bogard de la presse azana visa. Na minute oyo faire apesi biso nyoso ba visa maloba na wana zo silangala zelaka ka festi goleleka double vitesse omona biso ne tozo kende la scène musicale. La scène musicale. Wata. Maman événement le 21 septembre. La scène musicale. Wata. Wane zapeka wenge. Wenge. Biso voilà. Tozaba na wenge. Ok. Wenge tozaba moko. Okay. Wenge to se soutenaka. Ok. Bitumba wenge. Kal. Félicitations. S'il se logo na yu. Merci. Enge Congo TV mante engi double vitesse afise. Bo tika la malam. Merci. Papa la visa. Ouais.